Liloba ya Nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya Nzakumba. Na kombo ya Maweja Nangila akonga mongali Chemaunga Mbunga. Tokutani isusu bomo mesano mukolo mwa misato mukolo esengo. Mukolo onza komba akela kibiso loposo moindo ya mokili mobimba. Na mukolo kotombola lokumu ya mvulusi kimbangu pamba te bitumba na biso tozo bundana ba mindele pe tozo bundana ba kimbangiste. Bandeko na biso ba kongole oyo ba bouleversa histoire ya kimbangu. Kimbangu akufa te me bango bakende kosinye ba convention na ba belge pona ba pesa bango ekieko. Ba meme la biso po ba loka mboka seke mboka Kongo ezo nyo kwa ma pambate eglise kimbangiste azana masonge oto bengi demagoji azwagi ekeko na Lubumbashi na le 2 avril 1960 ayaki na yango bacha yango kuna na nkamba do makambo ekeko wana tolobike lokola president Félix Tshilombo zo sala consultation c'est la biso pe consultation ya cercueil o eza na nkamba Pomboke bonga parce que le grand problème qui nous reste ezana nous dévoiler cercueil wana ezana nkamba pona kolaksa ba congolais nyos tout que ce n'est pas le corps de Kimbangu mais papa Diangenda a été corrompu par des missionnaires protestants et catholiques pona ba doter faux enseignement ya historique ya Kimbangu yango biso te osa ko remise et reprise na bango pona to tcha siko bwana na mayele likola mais ça de façon batou ba découvrir vérité ya Kimbangu ezo ko travailler na quelle force ba bengi yango force supérieure donc kola lelo biso tozolo bela bino ba parcours o biso to sala ki parce que celui qui connaît l'affaire agoye ba mobimba nyostu mais ba o ba ebi affaire te ba banda ko tatoner tomoni ba te belé ba zo sala biso ki pulu ba vidéo na Facebook pour m'insulter. Ah, voilà qui pour le Moutaboumé Mangongele. Tobi qui était batouana, oh, bazo le baké qui pour le Moutaboumé Mangongele, bazali ba très très, pe bazo sala, jalousie mal placée envers qui pour le, parce que bazaba ninga, oh, ngana bango toye kolaki, ngana protégera bango na niveau à Libanda, na joye psa batounio soit Libanda que bazaba collègue, mais bango bazo tourner vers mon dos pour me salir. Ya on a bèque ma gamme na bango na okota, on a hanté jusqu'à ce que bisona bango, intérieur na extérieur to kovanda pour to clarifier makambu parce que bazan clarité té pourquoi to bika bazan clarité té parce que ngoma ngé la kufa ki ba désordre bandi ba désordre wana ki poulo azala ki wana 2008 jusqu'à 2010 avant na voyager na télémela ki ba désordre wana nyos tout et muninga na ngai koko changani akomi ko yebisa ba messager que non voilà ce ki poulo ki a tié mangongeli nzoka Mangongela kufangi na maboko ya koko changani, koko kabaro, koko saku, koko meya, koko mafuta kizola, koko mukeba, na otozo benga lokola koko zola ete temwe na mwasi ya koko mangongeli. Siko kipulu ayaki pour intervenir asa la investigation. Na verifier koko akufinde ni paske azaki na maboko na binon. Mukolo abengi saki feti barasta bayaki na badara. Pourquoi pas bo sécuriser qui biloko na union soit zalaki na yango parce que mukolo mangongela kufaka il y avait plusieurs versions o ebimaka nga la uta libanda ba benginga o mangongela kufi na longwe na ndaku na nga na Pascal face à stade municipal o etali commune ya Masina na Bekatef na ye okuta batu bazoko batu na en deux bandades ba misu ba lobio te ko mangongela ba tielaki poison na vera miel nga na mekai miel wana na kufarite moi si na za témoin ya makambo nga na zolo ba donc soki batu mususu bazo ko utiliser ba amba pona opesa ba message parce que bazalaka te donc muto azalaka te azan droit au beta makambo te po amba masolo zo beta eza masonge ozalaka te bonde ni yo ko defini liwa mangongele ki pou le ete la c'est que qui pour l'un les 7 personnes ou un amoisson mangongé ne mutu ba opé sabino résultat final ya makamunenge le kaki mais mukolo o mangongé la kufa yinga na yiki na gangé la kiba changani na gangé lina mama na lobi ke bo jouer na imprudence parce que o kengé la kimo laksima la muté soke za yinga itong na zagana yebo mona ramisani na sala gandé ni na surveya kai mais bino bo kena ba distraction na bino
Albacheli mo lakselo kwa mabe eleki muko kipulu ayaki balobaki alubiko kipulu simbangai basali nga mabe alba version bi mimi bale koto msusu ba messager msusu ba changani na banani ba komi olobote ba chelage poison na miel nga la meki miel wana eloko izate après ba changer version hote na niveau badara et comment na niveau moko boye koko mangela koma chef du quartier ya badara. Et bah comment est-ce qu'on est là, mais papa mon repère c'est là qui ouana oyo alingai yepe akoma chef du quartier. Et comment on est là boye koko tana makambuya quartier mais tout travaillant collaboration na chef du quartier ouana. Maintenant on est là akutane na likama oyo elekaki bachangan bagomolo bakeote papa ouana de mutabomi mangonge la kenai simba ki sina mabele ambensenge ba makambuye bele donc bino boye bi makambu ote. Ngam nazan ba dossier nyon sur le colo a mesa. Donc yango nazo ko éclairer bino mokola lelo dans lelo tozo lobela. Première administration ya liloba nzambe na ba parcours nyon sous to salaki depuis 1996 jusqu'à 1997. Donc première administration ba messager bandaki wana. Koko mangongele akutana ina mvuluzi kimbang. Le 17 décembre 1995. Apesie mission ya kosangisa bilenge en kotomi bale. Ça veut dire dati oyo mangonge la kutane na verti o nanga kutane na vulusi kimbangu apesie 444 000 livres, 444 directions des études, 444 départements, 16 740 000 mémoires, 19 millions de plantes traditionnelles. Apesie ordre a établi l'administration de l'homme noir oyo kolongola mutu mwindu na kati ya boumbu. C'est que mukolo le 17 décembre to fête la fête ya Congo to fête ango mais le même le 17 décembre oyo na date ya 1995 to ko lancer ango comme fête ya réception to bande ça la prière ya réception parce que to receva ki likabo onza komba ayaki na yango na nzela mvuluzi kimbangu et pa ya koko mangongele apesa ki 2 ans ya ko sala documentation ça veut dire que mangongele avait beaucoup souffert. Mvuluzi Kimbangu to bakutane na 1995 a FC Mwana il faut ça la documentation parce que peuple na yo africain azana historicité cahier des charges mangongele abundani asali documentation pendant 2 ans 1996 fin ngo jusqu'à 1997 ko kipulu aye na yo kuta ko mangongele avana kuta ko mangongele Mvuluzi Kimbangu atindake ake kukuta na papa moko babenge papa Kiama azaga na plateau bateke papa Kiama azali papa oyo atelemelaki papa Diangenda na le 2 avril 60 ton papa Diangenda ayagi na faux corps wana kimbangu parce que biso to reconnaître corps wana te oyiza na kamba to lobi ke président Félix consultation na biso to lobi esengeli to bimisa cercle wana poto laksa ke peuple azo vivre na lokuta ezo freiner ezo ko tchaye bulu ye ke na mutu. Moi j'ai saisi opportunité ya bolamu ya bomengo na nyo sepe sa mela ezate. C'est que so bomoni ba groupe ba messager ba kei na makambo ya consultation messager monte a représenter liloba nzambe na consultation ba messager wana nyonso batamboli na sima ya ba mfumu difima. C'est que ba ki kotika ba mfumu me ba ona munoko na mabo ba kei ba consulter ba consultation message ni mo pesi. Parce que consultation tozo zela président Chilombo a reconsulté ma kamunyo soto saka na ba vidéo o tozo lo ba awa libanda parce que là-bas au Congo il y a rien soki yo zo zela o joa éclaircissement ma kamama ngongé na niveau ya Kinshasa o kota na boulou yeke parce que muta opeso ba information azate ba toza dispersé ba sala ba groupe ndenge na ndenge oyo ba zo soanisa ki poulu pe ba vandeli kombo na nga à tout moment mais nga na problème na bango te boza na espace. Comment nous pouvons battre une Europe pour le bagoko qui pour la bloquer bisoni ça en abisso. Mais toi, collègue, tu as 800 personnes, nous tenons tout à l'axe exercice. Il y a ma camo, il y a collègue pas mon lakisi. Ma vidéo est à ouana pour la naramangonge bien na ma vidéo na en a publié vidéo mon calamité au mangonge la zolo bela. Importance, il y a commémoration, il y a ma fête. Per reconnaissance, la prière de l'invocation et la prière incantatoire. Mais si vous pas messager, vous avez prière incantatoire. Si vous avez un messager, vous avez une prière incantatoire. Vous avez une prière incantatoire. Vous avez une prière incantatoire.
Parce que muninga ozaki na esoda ae a établi makamu nyonso po na bolamu na bino nyonso bino tubo komi ko bundisa e bozo bundisa nga pourquoi parce que nga na problème ete depuis mangela kufa kipulu abima ta na eloko moko tata fe ya pamba mais kipulu amena ki contrôle administratif pona ko chama kamu nyonso liko na mesa batu tu oyo baboya ki contrôle ba komi olobago mangela tika kibiso il faut boyo kamela te eza société tata mutu te qui pour la contrôler ce qu'on a mis en place, parce que tu es bien, ok? Contrôle et salamate, tu as une fois répondre à contrôle, y a des logos, y a ibaka. Ramna, contenir ma camion, tu kabor répondre à contrôle. Ça, quoi, répondre à contrôle. Koko mukeba répondre à contrôle. Koko, autres, ok, bien, à l'okola, mafutagizola, basan à contrôle administratif, parce que, bah, moi, n'en débat, bébé, si ma camion, le mangongé, la koufi, bah, on va lui changer l'iloba, nzambe, bah, kimina biloko. Qui pour loyer l'obito, ça, le bilan des affaires, y'a ma gamme tout, mon lapsatique, l'ibiso, bah, comme il bundi sanga. Nde, changani, azwaki audace, y'a goloba, qui pour l'unde, m'taboumé, mangongé, y'a mou sangolelo, bah, tu vas au panza, bah, amba, bah, ebi, l'eau côté, bah, comme il lokota makamu, oh, bah, ozwa pas changani, n'a mouné changani, les lois, comme il message. Kaya koko na mona ki message oyo koma ba video oyo salaki mais photos en réserve à maloba na ipse na bitang oyo panzaki okosele ki pulu makamu ke yim tabo mema ngongele ese osaili bwanya bozo mema makala moto ezala amba omemi makala moto parce que makamu oyo boyebi mutu na makou na ngote mais ko ngala zalaki mo sa ngongele te la témoin na makamu ndeto oke na ngoti ba ko vandisa biso muta muta ko loba ko makamu ngana loba na loba na sima mkonga mutu te na loba ngona face ba changani na ba meya na Kinshasa na ela bango contrôle administratif na accès à statut. Je suis le premier messager on a formulé la statut pour na ko landela makambo etali réforme administrative parce que démagogie kotaki après le wako mangongeli ngai kipulu na zaki sanctionné après quelques semaines 3 semaines ko mangongeli la zong singa changé na poste a komi singa administrateur ya travail et les métiers. Après qu'on m'a la koufi, ba changani ba sali likita, na moi sa ko mangongele ba écarté, nga mena télé mela ba ngonyos tout. Na poursuiva ki ba ngona ba règlement d'ordre intérieur pe ba kimaki. Ba kokere ko répondre makamo ngana ele ba ngote. Donc baza ba compte rendre, il faut ba répondre. Yango moni ba bandi ko laksamute mama be ya ko bundisa nga na Facebook, ko kota voix même na ba vie privée nga na lobby ndeko. Ba vie privée na bino nga na kota ka yango te. Toye ko la ki biso nyonso tout, il faut tous effort ya ko démonter mi salomo la article la biso. Soki bo tchete tembe nga la temi kaka na contrôle administratif et ezela bino po na bozong sa babilo ko nyonso obo ibaka. De façon to tchas ko programme asika to tambola soki bo boyi ko yoka programme déjà ngo ezo pesama. Et là programme sous te même na niveau ki chasse na mutute o ako tcha programme moko boyi dépasser ngate. Na ko contrôler makam nyonso parce que nga inde na bandaki makambo o ya administration. Boyi binga bien. En face. Premier secrétaire général ya Liloba Nzambe na 1996 à 97 kombo na Koko Kombatali. Tozaki na conseiller Bigye. Tozaki na directeur Ndiate. Bato ba sima ba yebi bangote amba oyebi directeur Ndiate te oyebi conseiller Bigye te. Parce que tandwa kasavubu na yebi na dacho ebota maka na oyebi sabino makam nyonso ndenge le kaki awo. Administration Zalaye Kaka, Yaliboso, et Banaga, la secrétaire générale, Yalobanza, 1996-97, Koko Kombatali, conseiller général, Otobenga, conseiller Bigye, na directeur Ndiate. Ce qui est aujourd'hui, bah, documentation, Okomangi, la tique, la biso, Kaye, à l'Okasa, historique, Nango, Komba, Koko Kombatali, Zakuna. Bato, Ongala, Kipul, Nakuta, Gina, Komangongi. Tosali Moussala, Tosali Moussala, administration na ezalaki accompagné na etando ya masina koko kipulu er wana etando masina na botami te me kipulu aza déjà wana 1996 1997 na loi 73 nga neskom na tei bato wana nyonso na bachangane na banani kipulu ne mta enseigner bango po bakoma ba messager ezala lunda na njili kipulu muto afongole etando njili parce que ngam na tei ya kilunda po bakoma messager donc na sali ba parcours ebele bo palangana te parce que na lobayi ke nga na obomba bino kotoyo poto cha bomoko ya liloba ya nzambe tambo ato developpe misalo batikela ki biso bino bozo tourner vers mon dos pona kokosela nga ba makambu yango na bi ke non
Trop c'est trop, to komi siko na tan oyo tozo tika bilembo oyo bato bakoya sima ba comprendre réalité makam nyonso pe ba traiter ba erreur commise ya biso bato tozaki na ko mangongeli. Administration na ezalaki accompagner netando masina na sima etando ya Kasavubu e kobotama. Tate tando ya Kasavubu komo na e zinc. Siège na bango ezalaki na avenue Mangai. Numéro na yebi de sousouté parce que ça c'est daté longtemps parce que zing to biso to vanda na low à 73 na ba fazer biso to ultima si na nga na ultima si na joie Rolanda message pas ko mangongele zing a joie côté que la biso ba kimbiolongo a joie côté que la biso ba nzeta bokoko pharmacopée nde a joie qui pe message après to fongoli etando ya Kasavubu na 1800 et 1998 1999 nde etando ya njili ebotami tate etando koko lunda pe etando ya bumbu ebotami tate etando koko nzombo akufa bino ba message na kishasa pari ya koko nzombo se bozo bongisa yango parce que akufa ye na kati ya parcours boye bina bino makambo ite me bozo precipiter soko wanga na obetela bino parcours du commencement se ke mutu to akobandela classe o akotya mutu makasi parce que nga na oveye sikoyo na logique des affaires ya mobimba ya liloba ya nzambe koko nzombo azalaka etando ya bumbu tate tando abumbu akufa tokendaka pe matanga na ye kuna na bumbu après na sima na ye fadi aye kozwa ako a remplacer koko nzombo koyebi ba parcours te ngam na namba document wana nyonso ya ndenge na fonctionnaire administration na sima etando ya ngiringiri etando ya ngiringiri botami tate tando ya ngiringiri kombo na ye koko pai akufa tokendaki pe matanga na ye tongo pai akufi to remplacer ta tête en domususu na kombo ya koko mboka wasilwa akenda mbandaka na ebite soka zonga parce que na boya ki makambu batu ba kende mbandaka me batu ba komé dispersé parce que ba monaye ke basuki ba nsu ba komolo ba goma ngongele ate ya ki biso nyo souté azang saki ba biloko mususu mais lelo ba moni siko misala mangongele komi ko sabutir ba zongi na influence ya démagogie na Facebook sa tenir compte akoye ba banani yango bazo pelisa lumière wana. Donc étant dans Galima et Yangiringiri tate tando ko pa itanga kufi ko komboka wasilwa azwi donc na ba continuité za lito yo kozwa itando a makala etando a makala tate tando ko komwise muse kweso CGNAE ezalaki azali pe na CGNAE na sima to yo kozwa etando a nzete masina ya quartier 3 kuna pe tozaki na tate tando na bande ko tozana na référence na bango to yo kozwa etando a Galima et Salemi tate tando kuna koko mvuluzi toye kozwa etando a matete toye kozwa etando a mikonga toye kozwa etando a kisensu toye kozwa etando a kinkole tate tando koko jubu toye kozwa etando ya badjading tate tando ezalaki mbala oyo bomona na Facebook babengi ye fumuntoto donc bato wana nyonso ba dispersé basundola misala ya mangongele me bazotambola na cachet ya mangongele pour détruire le travail. Mais qui pour le choix est au réunir ma camounion soutenu rejoint étando ya lemba étando lemba tate tando tchaki ko mbongo pas ya uta ko kufa akoma ki pe tate tando mikonga parce que tanga longwa ki lemba akeyi na mikonga akomi tate tando mikonga après ye ko mana badara abimisi pe ba rivalité na ndenge na mais suka suka auto ko kufa kala mingi te boyebi ba information makambo ile karate menga na kontrole makambo tout parce que na solana mutu nyonso. Toye kozwa komine ya Kinshasa etando ya komine ya Kinshasa na loo wakuna mutazaki tate etando koko meya. Me bazaki akompanye na ba direkte ndiate na ba konseye bige. Bazaki batu ebele. Na sima tolongwe komine ya Kinshasa na veni loo wa 73. Tant tolongwe komine ya Kinshasa na veni loo wa 73. Toye kovanda na badara. Nanda ku ya kamarade ya koko mangongele komo na vie province. Nasima mwasi ya koko mangongele ayena bana toyambie. Ça veut dire tant koko mangongele bande makambo na 1995 mwasi na yakima kae na bana abi mobali na ngabeli mutu malaja mutu akimi na yake naye to yi place akenda kate mais biso to bosser na lo wana na ensemble na ba fazer après toyo bota ba messager nyosu o ba komi lelo nde
tanto longwelo watu kesi kwa na badara kama kati ya kwa mongele ayaza mwana poto asomba kalupangu na ya tongi nda kwa lingawa tonga nda kwa etaji me atongi premier atongi redeshose abandi premier niveau akatani ba apesi usonda kwa nande toko mwako vanda wana mwasa kwa mongele ayeto yambi nasima kwa yama mwasa kwa mongele nanda kuwana nde to preparaki kokende matadima yo le 24 décembre 1999 mais avant que matadima yo to kenda ki centre d'accueil wa to ala nda ku wana to komeli ba église ki mangiste na centre d'accueil ba yambi biso to soli na bango to bike biso to ju message en voulouzi il faut to changer makambo parce que makambo bino bolo beza demagogie ba bibana soki na ba kongo ba loba soki bana mike ba beti bino li kofi et suis bino seigneur ko zong salobo ko sima avant de répondre, bino to ben sabi no biso biso bo ben sabi so bo ben sabi so avant d'acho biso to pe sibino le 24 décembre so bo lexi d'acho ana biso to affronté bino to zela ba benga biso te le 24 décembre biso to affronté bango poto ke fonga matadi mayo to ke kutana kimbangiste afundi biso na gouvernement congolais Kabila le père ke tozo sa la politique poto longo la Kabila le père na pouvoir pe tozo to ba kuluna tozo ke kobuka ndaku na e donc anda ko anande za lobiko ya bayindo nyosu pe ya Kongo mubimba mbala moko to kuta ba helicoptere tambwa likolo ba char de combat e bima ba arme lourde e bima pona okanga biso bazote misa ba bis na makadam pour arrêter tous les messagers mais suka nango ba meme biso na circo kuna na circo to salaki 3 jours pe ba bimisa ki biso nyonso pe baretena ki koko mangongele na 20 messagers. Donc na circo to salaka 3 jours to zaka plus de 800 personnes. Ba konzi ba ye parce que moyen on chep sur na prison zate ba chep sur na champ de tir et si kamoko ya munene ba boma abat. Ba chep sur to vandi to komo pesa sur message des ordres de côté na circo ba soda ba ye ba sali sali ba makita ba zolanda mateya. Mvulus ki mbanga bimeli biso ba soda ya circo ba za témoin a ye a solo libana bo bangelo o monte na za en contrôle. Après babi misi biso nyonso babi bozonga bandaku to tikali na papa na bino na ba message bazali ba militaire pona balande la bango balongoli bango circo batindi bango cour d'ordre des militaires de miap malamoko batindi bango na makala Kabila okufa lobi Kabila le père okufa lobi lelo batindi bango na makala on bakela na makala ce qui pour nde muta coordonner qui to pe kamba ki programme ya ko pesa ba mot d'ordre pour na ba messager nyonso ya bumbu ya matete ya ngalie ma tozo lamba biloko al tozo memela ka ba ko mangongele ngala ba noke ti prison makala pona ke ti ke la ko mangongele ba biloko tozalaka ensemble biso nyonso tout dans ce que soko lelo moni messager zo le ba kote mangongele atikala ki biso ba document na ezaki ofela senga ngimbongo te mais oyebino histoire tende kotika. Parce que biso to vanana mangongele on l'avait cotisé même pour na kende be mission. Première partie à message, na deuxième partie à message, ils allaient comme basi la bi ça va toujours on te fouta ba mbongo. Ce que yo muto zo lo ba ki ote yo linga ba peso document do document ngo ki pour la bande sel ngo et a ofelé na ndengte. Baba ki maté lo ba nzambe to ko sala ba bouquet to ko sala ba livre to ko te ki sa ngo pour na ko développer notre patrimoine. Ayom tsuko zo comprendre été et talio yom doza ki chasa ba mbongo o ba twatinde la rabbi no ba contact o bozana ngo o ki pou loyer éviter bo sala na ngonin vous ne pouvez pas garantir votre caisse pour na bo ba ndo menacer mama Iselemeni na Suisse ke yo voilà tinde la biso mbongo yo kasi promesse na ba message ba koti prison na mama mangonge le prison ba kota keza makam mo eza privé. Et là, je me suis dit que je quelque chose parce que je comprends que je suis un peu plus pour parler n'importe quoi qui est un peu plus grand. Je ne peux rien envoyer. Je ne peux rien envoyer. Parce que je suis un peu plus grand. Mais je comprends que je suis un peu plus grand. Je ne peux rien envoyer. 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 Tout le travail pour le messager, nous sommes tous les gens vie sociale. Il y a tout le monde qui est là. On n'est pas là pour travailler pour la famille Mangongeli. Tant que Mangongeli a fait moi à côté de l'Iba, la vie est là. Tant que moi à côté de terre, Mangongeli a tiré la vie, la vie est là. Elle est là. Elle est là. Elle est là. Elle est là. Mais on a un dossier, nous sommes tous parce que nous avons un parcours, il y a un parcours, il y a un parcours.
Yango tolobi ake. Kino, kuna to salaki na siko 3 jours pe, babimisaki biso nyonso, pe baretena kiko ko mangongele, na 20 messages, kom 21 messages. Tomona makambo ebele bandeko. Ba fami, takako ko mangongele, ba fami abatuwana, o bakendaka 20 personnes. Ba mama na ba mou msou bakendaka ko pe sa ba corruption, po babimisaba na ba mou bakimisaba, ba mou me mangongele, tikala ki wana. Na secrétaire o tobe nga kombatali. Ki poulounde, atikala ki ko tambou isa ba programme nyonso depuis arrestation ko mangongele le 24 décembre 1999 pe asala ki 9 mois tango ba bimi na le 9 septembre 2000 ba yako kuta biso nga na kesa losambo na komi na matete e na kesa inauguration kofongola etando ya matete sekipulu. Et là, mon touté, oh, à ça, là, t'as le sambo, mon corps. Y'a un moment, le bazo, qu'on t'a représenté, bino, offre, mon côté. N'a pas, n'a pas, n'a pas, n'a pas, le sambo. N'a pas, n'a pas, n'a pas, n'a pas, TKM, bah, Canal In, bah, RTNC, bah, Antenne A. Mais on est là, confié, n'a confiance, ou, n'a pas, kende. N'a pas, défendre, bah, messager, n'y a pas, t'in d'aga, changani, t'in, bah, t'in d'aga, mais, t'in, bah, n'a pas, t'in d'aga, ouangana, t'oué, bani. Ma gamo, bah, l'eau, bah, et là, mensonge, parce que, est comme une jalousie mal placée. Oleto bongisa makambu 12 ans ngo bana mangela kufa boye sanga programme nino bino bosali. Voilà que ça ta programme mo batu ba batala ba mona ke misa mangela jo kobati. So ki pula ya ki tabi misa makambu ango ao. Melelo makambu ngo izipama itikala ka ya bandamu ndamu lokwa bolingi bosa makambu desordre bosali ba groupe. Bo koti koti na ba groupe makambu o izana ba dareze la bino bo neglija. Kowelana makambo welana eyebani te yango to comprendre que bato ebele bavande pamela mko mangongele baye kolaki malamu te il y aura un recyclage des années lavage à cerveau bato to bomona ba koma ba bêtise na ba Facebook bazali bato mte mama beto laver ba mba cerveau baye kolaki bien te pona ba comprendre réalité ya matière nini oyo molatsatike la kibisho nde to kutana kina mfumu kimpe tant to za ndaku wana ya badara tant ko mangongele bimi sous prison ayé. Tout ça, quand on a un camarade, on a pensé que Coco Rovens, tu as un fumu kimpe. A pensé biso, ma belle, il y a premier site. Et si ka oh, tout ça là, le Congo, le place tout ça, Mbela. Là, a pensé biso, ma belle, wana, parce que on a pas jeune et belle, bah, zoya, y a za posa teka, bah, ma belle, na, et donc, à s'engager, na, biso, poto, ben, de la, et bah, tout, ou, t'as commune différente, zoya, y a, bah, 300 personnes, 400 personnes, t'as bandit, ko taille, bah, ma belle, parce que y a, bah, ngomba, dobani o pesa ngoba plan ba forme donc ya pesi so mabele wana koma ngungele ala tolali tolamuki a dessiner le Congo na mabele mbala moko secrétaire wana ozaki ali boso kombatali kombatali a contredit koma ngungele o te ndenge nini eloko yo sali za majibo ina boy to sanctionner atikala na bavina biso to sali continuité nde sita oto olobake na simande to kutana ki na mfumu monzele. Apesi biso bisika o babengi 6e cité pe apesi biso bois noir esika tokunda ko mangongele apesi biso baluba eza plantation apesi biso 18e site pe apesi biso 22e site donc apesi biso ba site belé to bandi misala ya kotambola kisasa mobimba kolokota ba mbuma na ba poubelle ko banda ko ya kolona siko banzete wana tolona ba mbuma na ngo place kenda na bo pesi biso compte rendite bo sala na ngone. Parce que l'objectif est là, qu'ils sont au loin de Bambouma, Banzete, Bambouma, toi, tu vas nous causer, tu vas nous sasco, Baji, tout ça, la création, il y a Made in Congo. Bino, je vous ai dit, Bambouma, il y a un bon abonné, Badar. Pour ça, là, on a un. Parce que, vous voyez, la façon de gérer votre responsabilité, ce que vous voulez, tiens, mais Kumba, la minopa qui poule, non, là, on compte à la bouzo, la minote. Après, c'est bien sûr, 22e site. Ba dossier nyonso ya ba terrain de messager Jean Maître Nde Mutu a ko répondre na contrôle administratif. Ça veut dire ba dossier tout ya ba terrain ba messager Jean Maître o ba bengi ko muke ba yen taza na contrôle administratif parce que ki pou lo ya ki na audit. Audit eza contrôle administratif na formula estati pour vérifier la réalité des choses mais ba tu ba échappa nga ba boyo pe sa contrôle ba yibi susu biloko o mangela tikali ba document mama banga ba biloko ndena ndenge ba panja ngo ba kima na yango na mwa cha mangela za complice na kata makambo
Ya ona yobayi geboli ngatenga na bando kuluba. Paske ngana kufra ki bino na wip sabatu koto libanda keboza ba kolek. Me bino siko bozo ke nangana mutema mabe. Aloko bo ke nangana mutema mabe. Ngana oba nga mutu. Mokote na ipsa bino ba verite o en face. Na Kinshasa. So na oloba magambo na oko sa. Fubo sala ba video pou me kontredi. Kom sa ngana bino toko tuta na pona. Batuba yo kabiso. E vouloir ou pa batuba yo kabiso. Paske na obayi soko bo repondre kontrole te. Boko tele ngana bo sa misala te. Bovanda na babande touche bokima bovanda Congo eza munene bo sa musala pourquoi bozo le la ki pour mita bloquer bino o ki pour la dans Maroc faut travailler là-bas bozo na nyo so badareza na maboko na bino makamutu siko ki pour la zaka ye moko mendeni bino bat belé bovandi le ka komboa ki pour donc on est comme jalousie mal placée le quoi boye ben makambo ngote bozo linga bo me mango siko na ba rythme moko ya individualité mais aussi mbate parce que nazala ki je veux veiller pour tout le monde. Et chacun va répondre à ses actes par rapport à la réalité administrative. Kipulu a commis administrateur général, Changani adjoint, Meya trésorier, Mama Mouluba chargé social, Koko Mukeba géomètre, Koko Kabaro chargé du travail et agriculture, Chambre des conseils et Simbamagi na Bambuta, Lokola, Koko Lufwa, Koko Maziki, P. Bambuta bazage bele bongo na bongo tona répertoire na bango koko son toi ya étando lemba disciplinaire ya liloba nzambe koko zola mukishi koko matondo ya étando ki sensu bazalaki lokola ba chargé ya pharmacopée totambola ginde boyi na administration ndenge ba continuité ezo kende boyo kasukoyo mama na likamu otozoloba na deuxième administration kino 2008 na sixième mois, Kipulu a joué des sanctions. Cause à sanction dans les alagis, cause à sanction dans les alagis. Mupayamo wa uta ki Brazzaville, kombo na papa Lubangusu. A memeliko mangongele des costumes, na des chaussures. A pesinga parce que ngam na zagi après mangongele c'est Kipulu. Wana sixième mois. Avato ke mangengengi. A pesinga biloko wana na bombele ko mangengi lobi na mwona pesiko mangengi biloko nae. Abi mesaje lwa ba elinga ilimbwa veste tokuli mesaje nyostu. Koza kata tendance teko lata aka rafia uro lata pe kostimi ya tisi. Nyonso eza ebiso. Tolati pe pa kostimo bomoni tolata ka pona ko laksa ke tokuli. Comment on a la costume, à ce moment, à cette époque-là, qui pour le déjà, nous avons été bilambane na pressing. Parce que nous avons été na lemba, nous avons été bilambane, nous avons été na pressing. Naye trésorier me ya mbongo eza na caisse pesa mbongo na zila ko mangongo le costume abandi obini sanga o mbongo eza te o boye na boye costume ane umele sali une semaine na ndambu nga na kemisana nga na kenanga na Gombe ya carrelage na zongi na zui moi quelque chose naye na propre volonté nga na futi mbongo na zui costume ane nango to na pesi ko mangongo ko mangongo la te costume na bika yo bilambo ebimi na poussière eso lata ki yango te nga bite ko na lata bilamba na ote. Et comme aussi, je me suis fait engager na date wana na sangaja ki déjà na mwana mwasi moko boye to koma inenda ko mwana niveau Pascal malamo ko mangele a sanctionné nga te ka lo bakio ki pulu o jouer la mala ngo memia pa bataki mbangiste te ba version na ba changani nde mutu ba komi ko développer on parce que ba mona ke choc le ka ki nenga na chaki ba mo pression pour na ba répondre na contrôle ba komi ko trahir nga face ya baninga ke ki pulu nde mutu aboma ko mangongele wana après le wa ko mangongele mais a tozo lobela makambo itali ko tozo benga lokola costume ba sanctionna ki pulu pour na costume et umela ki na pressing. Na vandaki na salaki riposte tete na bandaye koya ba réunion li lo banza mais à tout moment na joue même le sambo ya mercredi après 3 semaines ko mangela lobi na 6e mois wana kaka ya otozo benga lokola 2008 abika ite ki pou na changer poste a komi administrateur ya travail et les métiers na yaka ba réunion tozaka na baninga nyos tango ko mangela kufi tokoyoka makambo
Na deuxième administration, qui non 2008, na sixième mois, qui poulou a joué sanction. Cause des alaki, et l'amba yako mangongele, et ou melaki na pressing, pe, na komaki na engagement ya mwasi, pe, na tikalaki bongo, pe na tikaki mbongo na caisse. Donc, tant qu'on a sanctionné qui poulou, to zagi na recette moko o to lona ka ba madesu mbongo ekota kanga na tika imbongo na kesi ngam na ebi monta wana bino bo ebi na minote bino ba bo diskite pour rien parce que moko na lo ba monta na bo ka mwa mais na ebi sa mino ka ke na ba réserve a to classer ka makambo bo ba to ba découvrir ba nani ba to tire démagogie na misala ya mangongeli qui pou l'avait laissé une somme d'argent ya récolte ya madesu na niveau ya kesi na sima koko changani a remplacer Koko Kipoulou, Koko Changana Zagi adjoint nanga. Mamo ya mati a komi administrateur général. Ngai ba déclassé nga poste nangai. To vandi me to zalaga toujours ensemble. Nasima ya 3 semaines Koko Mangongele a changé Koko Kipoulou poste na administration général ba messager nyo suba yebia ngoso ba yo ka baninga so ne talibango. Po nga na problème na mutute. Souka souka, ba témoin yo zaga ba messager wana o ba participaga na makambo. Tous les messagers a yebi ke Mangongele avait changé ki pou le poste ba tchaki administrateur ya travail et le métier. Na simana ya 3 semaines Koko Mangongele a changé ki Koko pou le poste na administration générale a commissé administrateur ya travail et le métier. Réalité a moto zo bete. Tomati Ngomba ya Mangengenge, le 2 juillet 2008. Tant que tu quittes, tu as 3 jours, tu quittes les 5, et tu as dit que tu as dit que le 9 juillet 2008, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu ba petit ko ba ngongele to ando kende pe soto uti be mission na ba komina biakin na ba gombe tant to koya to kevan na pa na bonpo azana njili papa na bango azana de place moko atonga ba hotel to vanda kawana to sa ba repetition ba makam na biso et sika changa na kenda ka bomona ba video ona publier rabino na YouTube ya kenda ko sala makamukuna et pa man tramomun or man tramomun azana message te yo skonde nyo okende ko travailler makam mangongele na na studio ya man tramomul et ça déjà condamnable contre la loi mais le quoi boye bi musala ngote bozo tatoné to kozong sabino na logique pona mutamta comprendre rythme nino asengela tambola pona ebal nsae na réalité ya mobimba lelo ba nzambe musique e beta ki mukolo yango wana ko kipulu akoma ovanda déjà na Pascal donc mukolo wana o ko mangela bengsa e baninga na e ba rasta bayaki. Baninga biso ba changa ninde mbazali na sécurité ko mangongile ba jouaki na imprudence kasi mukolo yango ko kipulu ayaka feti wana pe na zonga kanda kuna ngai na minuit nde esika poison wane le kaka do makambo poison o tozoloba e le kaka nde na mukolo wana ke ba cheli ko mangongile biloko mabe pourtant zala ba changa na ba kabawa zala 7 messager ko mabino bokotika muninga bo surveiller Kopo na ete bo surveye, verre neta zo mela mwa kafe, bino bo keyo tsa ba distraction na bino na rolo ba te, parce que mko na rolo ba bo comprendre ke ba tu bazaki distrait, ma ngonge le parti. C'est pas ma faute. Pona le lobo ando kosa go, voilà ce qui poulou ki a tiye ma ngonge le. Tempo zan a jalousie mal placé, mais eko simba te, parce que ki poulou a sambi sa bino, na ba dossier oud. Pona sambi sa ki bino na 2008 bo kimaki. Et tu sais qu'on a zé l'arabino, on a dossier parce que contenu na bino na zana, on a biloko bokima na on bokansa ke ba message nyo soza ki di ba éviter biloko ni bokima na on zo ki pour le quoi zana mangongela na dana registrement nyo so. Ilo ba nzambe bo mo aseko wa ba ko betika la seko. Na sima ya mwa mikolonde ba bengi ngai après le 9 wana tangu makambo eleki milulu eleki ko mangongela putena bandinga ne ba rasta. Na sima ya mwa mikolonde ba bengi nga ba epsi ngai te ko mangongela nzo toza malamu te. Kasi le moment wana bango bazobenga nga bachangani na bakabaro bakosa ka ba messager olebo tika ba messager ba yotala koko na bango na ndaku bango ba kale ba tout na porte pona web sa bango ko te ko kwaza bien
Mais entre temps, moutou aza mala mouté nanda. Mais tant que j'ai un message na ye, moutou ko intercalé nga zate na kota ki mamoti nanda. Tant na koti nanda kou na kouti ko mangongele, aipsi nga biki poulou simba nga. Na simbe nan zoto, aipsi nga biki poulou basali nga mabe. To vandi, to vandi o solo la, to atindi koko zola. Makamona olo bako zola za temwen, abako temwanye, bo wando tout na bangonde ba yibi makam dengele karamouta, o chape makambo azate, verite ba chaparangote. Abiki poulou simba nga yi, na simbe abikoko, basali nga mabe. Après l'obi, koko zola, ke no bouge langayi matiti boi, koko zola ke abouki matiti wana ye, to sele kisi, to cheye, na liboumou. Bo yibite, qu'est-ce qui s'est passé? Dans na olo bana ndam, ndam. Parce que bato ba ko sabi no ba vexe ko bo benga bo tuna bon ko ko mangela ko faka ndene ese ba yebi wenza li bazo kuta na ba changani bazo yeb saka ba ba makamo bo epo na ko destabiliser musalo ki pou la osala nzo kande eza erreur bazo fulanga parce que bazalagi wa balala epongiti ese ba te yebi no mangonge so ki pou la ya te yebi mangonge la bimisi valer na e ali balimba profiter na sima ki pou te bo profiter te tout on osala eza sécuriser. Mouta kota na page nanga zate. Mais nga la kontrole bi non nyos tout parce que na yebi grandeur ali kamu oyo. Ilo ba nzambe bo mwa seko, oa bako kona biso ekotika la seko. Na kei kota la koko mangongele na ndaku na ye na kuta nina koko mangongele. To zalaki, koko zola zalaki, koko meya zalaki, wazaki trezorye, koko sakwa zalaki, koko kabar wazalaki, koko changana zalaki, koko mukeba zalaki. Mama kunda ni mwasa kwa mangongela azalaki mafuta kizola. Azalaki aza mesaje ya masina. Nakuti ba wana porti ba wande mba kalara ba mesaje nyostu. Ba mwona kwa mangongela. Te ba wana zoko sa ba mesaje kwa mangongela aza malamu. Nzoka muta aza malamu te. Mengana iye na koti. Wana avant deju kwa mangongela kufa. Nakuta yena kukoto solina. Habi kipulu simba nga na simbye na nzota. Habi kipulu basali nga mabe. Devant bango aza temwen. Yamakamu na oloba nga uteki na cité après to vandi wana ayebisinga biko ki pou luto bima après avoir kotinda ko zola ko zola ki so ata ngayele ki se ache après abiko bakoko to bima libanda to yoto la lumière sansa to bimi to yoto li lumière sansa pemene nzeta mumboya wana za wana na badar place to yamba ki César après nga la zonga ina nganda kuna nga na ba 0R. Tango koko kipulu aye, koko mangongele amoni ngayi alobi, koko kipulu simba ngayi, basali ngayi mabe. Atindi koko zola, ake ende kozwa kisi. Ake zwa kisi moko boye, koko zola keye a zwipe aye na yango. Apre, na simande tobi magito yoto la, otobi nga loko a limyeri ya sanza, dan yon tobi ke na sima alobi, koko kipulu tobi malibanda to yoto la sanza. Tobimi to vandi pe toyoto lisanza na sima ngai kipulu na zonga ginda kuna ngai na ba 23h30. Ça veut dire ba to ba pesa mino réponse ya liwa mangongela les 7 personnes nga na tout na otanga ba kombo parce que bazana dossier na ngai administratif eza NT. Maintenant na bise ba en vérité ba komisa nga ennemi na bango. Ba komo soin tsanga partout ko benga même na ba privé ko soin tsanga ime na ifi ba ngobo ko katepo na discuter na bino devant tous les messagers na kichasa bo reponda ima kamonga na sengaite na sima deux jours nde ba bengi ngai vers 4h ete ko mangonge la kufi dans na sima deux jours ba benga ba isinga ke ko mangonge la kufi nga na bimina ndaku na nga na komi na badara na 9h na ba 9h na komaki na badara na kuti mutu nyonso mesaje nyonso en debandade mwasa koma ngele tonga moni nga azo lela amoni nga iko kipulu aye koyamba ngaye na kolela na ye ete ko kipulu papa kufi me na kuti batu tu baza deja en debandade ba mesaje basali basali sali ba groupe. Et longo na une grande discussion. Donc ma messager va salaga ba groupe mukolongwana na distraction na discussion makasi. Changa ni kuna ba administrateur nyonso ba vandi na bango koko changani asimbika téléphone koko mangongele pour répondre pour non répondre na ba appel nyonso o ezalaki ko uta bipai na bipai. Ole a organiser na makambu parce que yom toza titulaire.
nga zala ki tenga na ye mena ko ta distraction munene na kuti ba messager tout ba za disperser likolo ba sali ba sali ba groupe ba zo discuter parce que ba oyé baté liwe uti ndenge nini parce que ba satanda ki na ngote et bino ba dimisate bo vandi wana changa no sibika téléphone o répondre ka eh ba tchela ke poison ba tuzo ba benga na poto yo yambi OK c'était pas le moment. Faut payer sa téléphone pas batou mususu yo organiser réunion administrative pour encadrer batou nyonse tout au salaire à moté ngam kipulu na ye kipulu ayé na ville lance voix mégaphone tant na moni distraction na moni que on est en danger muto azat administrateur fois na ba capacité à raisonnement na tali que danger batou ba bounda na ville lance voix mégaphone. Il y a un peu de seko, de temps. Dans l'immédiat, bango balimba télémélanga groupe wana baote nani yo la titulaire te on mo convoquer réunion administrative mbala moko mulongwa batu nyonso ba côté linga babita bo kota réunion parce que bino bo sala ke ngote bo zaina likanisho te ki pour mutu aina likanisho soko idée na mangwe zala ke te ki pour alimo sa coup d'état azonge la poste na OK c'était pas ça le cas ngala bateli ka mibe ko yango na lobi ke nazali père de la loi. Ale mutumo ozali ko na ngazate biso tout ozana se amibe ko mutu to ko to sa mibe ko pona to sa boutir na auto benga lokwa lilo ba nzambe to koti réunion to komi na kata réunion na ju maloba pona la kisa kena yiki na la coup d'état te na zong seli changani na bi changani maloba yango na zong selo na o reconnaître oza titulaire pe sa programme ale to yo kama kamuni o ya lobaki ki pou loyer alongola ki ba message nyon sokat na distraction pe na ju mégaphone na panzi makita ba message nyon so bazaki na ba distraction mbala moko na convoquer réunion administratif na sima na zongi seli changani maloba comme titulaire ape sabiso programme boyo kasukoyo maloba nini oyo changani na lobaki alobini batu nyon so ba cotiser po na kosomba cercueil pe enterrement pour enterrement pe koyamba batu nyonso oyo bayaki kotala biso esilika wana nga na juma loba deuxième personne na bino okokai koloba makambo boete fo opesa biso na biso to aba ningano ba administrateur pe biso na bilan des affaires que bon papa Koufi na minute na kesa tiki otan atiki boye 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 toza deja na mémoire après to solo la to parce que na kesa wana avato senga batu mbongo. Il faut tout bimisana tout débloquer na quelque chose na caisse na biso pour tout somba cercle à mangongel mais bandeko basili ki babio ki pour le comme ko intoxiqué partout au golo ben makamba caisse d'ailleurs écoute na caisse elo ko isate bitumba na ngala bangwe bandi wana parce que ngala tika e caisse jusqu'au bino boye ça y a donc caisse isate pour ba bo senga sou ba tuba mbongo na boya ki makambo wana e bakana ko defa ba cercle. Bah même qui m'a calé moto, bah on m'a dit mais qu'est-ce qui s'est passé? Bah des fois cercueil y a mangongele y a des fois. Donc on dit mangongele après bah qu'est fouta, bah fouta qui on peut n'amener kakata, nous voyons bien nous makamwe les kakate. Changan les responsables. Ngam na obete la bino ba fonctionne sous parce que toke badara. Mutwa olinga contredinga, soko benginga o passenga oyo kaka nenga aussi la ngalaye moko devant ton téléphone. Parce que tu es banni. Moutarou, tripoté, makambo, azate, bisotozana, toujours veillé pour la vérité, l'obanza, mais eh, banan poissa. Qui pour la lobby, et sengelito ça, la bilan, y'a nyon, so, oh, koko, mangongele, atike la gibiso, position, y'a caisse, y'a l'obanza, mais, de, batelemeli qui pour, donc qui pour la lobby, et sengelito ça, la, oh, toujours ben, la bilan, y'a caisse, tout ça, la bilan, y'a caisse, pona otozoko benga lokola makambo tuo mangongela tikaki batu baboyi ko sala bilan caisse batu baboyi ko sala contrôle administratif contrôle kutu yaki sima do matate bandaki nanu na mangongele mutu elali na mabele azana ndaku batu babandi ko wela biloko nae ngande na yaki na telemela di makambo onyostu na établi programme otozingeto sala mais baboyi ko yokanga balimba ekartenga sous la complicité ya mama mangongele na bachangani
Mais bah mona qui monte en union gana elle qui bangoti maman yo qui sonne à comme le beauté il faut bon dire ma père qui poulou parce que mon tabandé aux alamingi na papa mais jalousie koti changa na komi ko écarté nga mais na ifse na bika nga ifona zana yo pembeni parce que nga na bika qui makamuli boso na yo ifona la conseiller na yo na na poste que na zonga na administrateur général na dans la poste na nga mais faut respecter poste na nga ce qu'on appelle ça planning à poste na nga bah on dit qu'on y est ngaote yo planning à poste yo yo isa yo te isa kabar au kabar va charger simple ya agriculture mais charger ou à coordonner administration à travail et les métiers c'est qui pour l'un des mutas pour gérer na bah charger à pisciculture et élevage parce que asa la formation ya métier et le travail bah on va comme qu'on y est ma kamboana bah lobby qui pour l'ou olingi ou intoxiqué bah messager na sima bah lobby bah la mon koyete na caisse et le romoko izate nzoka ndeki pulu na 3 semaines ya sanction nae atika gimbongo na caisse ezali mbongo oyo tolonela ki madeshu donc nazana ba contenir makambo anyo su parce que le romoko ibungate matata e bandi sur le plan administratif to bandi matata biso na bango lokola bandeko totikala ki na bango makoma ki ko bebi salilo ba nzambe Peignon sont au courant mangongele atikaki par rapport y a principe na caractère y a étamboli topé y a mibeko mbalamoko nanzela y a accès à statut per règlement d'ordre intérieur y a liloba nzambe koko kipulu asangisaki ba étando nyonso y a 24 communes naena audit égal contrôle administratif pona koyeba mobimba ya nyonso oyo koko mangela tikaki al tuvanda kawana debele kaka en plein moy changa na groupe nae ote boza to kontrolenga te parce que mangonge mtatikaye nga mais atikaki ozo sabere do balobela yo te yo ngoko maloko garan na biso nyonso non e aussi mbate il faut to chama kama una droite ya réalité c'était ça nde sika bachangani bakima ki parce que kipulu aye na lobi combien de fonga na ina fonga ndako koko mangonge na kontrolenga Pona zwa biloko nyonso oyatika ina enregistre ngo mama azokotela bachangani ote mobali nga uto kufa kala mingi te kipulu oroya fungula mbamonda kute même ko lobatu basutuka kato de fungula ndako bachangani bayibi babiloko nyonso ba document ba mabanga babiloko tusula complicité mama bakenda na yango kasi ba fonctionner siko wone komisu makambo ya kosela kipulu bokosela makambo mokote nga na dossier na bino nyonso na maboko boko répondre biloko nyonso boyibaki dans l'administration, et ça la continuité dans mon coboroya pour répondre. Maintenant, mon bakimi va vous répondre contrôle. Tout fond wanda pour bilo onion sous baibi. Papa, c'est une raison. Tu changes programme, tu tiens rotation na bako lunda, tu tika liwana. Bon, quand tu bakimi le roi, bazaina makansi mabe baye baye ke. So to kimi na bilo onion so comme ngela tika ki ba koko ki pour ba ndoya landa biso pa bonde la biso ba moni. Ba moni peke biso to landi bango te tozo continuer toujours programme après 2 mois ba ye ozonge la biso changanya ye o bazongse na poste ne est atimis administration tambola bon yo saka bando le poste ba sengo contrôle okimi elo ke za tata na yote eza ya mama na yote ba sengi contrôle eza likamba batu nyonso yo bo yanga so ba sengi contrôle na ko pesa contrôle ya musalo nga na osala mais siko bino bo pesi contrôle te ya misala o bino bozo sala Allez, bon, les gars, vous avez besoin de poste. Vous avez besoin de poste. Vous avez besoin de parce que vous avez déjà monté Mamabe. Vous avez besoin de l'icounia. Vous avez besoin de l'isanga. Qui pour le temps va sanctionner qui a qui mène à l'isanga. Qui pour le temps va sanctionner qui avant de qui m'y a dit. Koko yemo à l'obibon. N'a changé au poste. Koko mangonge la tigela ebisonin. Koko mangonge la tigela gibiso. A. Le pierrerie du Congo. Biloko ezé belé mettre autant en andam. Comme on a dit biso biloko ebele le pierrerie du Congo le pierrerie du Congo to sala ki baspertige ya ba mabanga na ba mayi ko euta na ba grotte ngomba mangengenge to bandai ko kende ko to bandai ko kende ko chumula ba mabanga to chumula ga in stock ya ba pierre de jasper ba émeraude topaze chrysolite cristal ba pierre noire ba boule de cristal atikele biso ba losambo ba nzembu pe ba biloko ndenge na ndenge pe biloko ndenge na ndenge esengeli nyonso emunana
dans le coin nous sommes comme anglais latika qui batuba yiba yango changa ni na groupe naie bah kenda na yango la banda ko na bango privé et nga na ko magi mal vie parce que na telemela ki ba makambo nyons tout ko me ko soa na même ti na quartier parce que nga na ba changa ni tozali commune moko masina ayaka pa na biso nga na kenda pa na bango place nga na zali avenue na biso zo leki avenue moko commune pa na bango donc to yeban malam na ibi na papa na mama nae na na itanga masina nga na laga tate tando ya zaki secrétaire nanga tango mangonge la mon expérience pour salanga na osala longoli nga na ba na masina ba komisi nga titulaire na administration ya badara mbala moko yeba che adjoint nanga donc ba kamwe belé eleka donc na lobela ka yango te mais soto komi lobela yango parce que to monique ba ninga ba komi na maele mabe bazo batama pona ko loba ke kipulu ne mutabomanga mangongeli toza na koko moko aza awa koko ange ginola Delas aza kuna na Europe tozalaka na aza messager à Londres aza na minute azolanda biso na na video nde to solo ba ayebi magamnyo su qu'est-ce qui s'est passé ayebi magamonga na loba administration koko ginola koko ginola Delas aza koko aza na Europe na solo ka pena ye ye passa la ba video na ina ndenge na ye esenga na loba na ki peke koko pa nyosa ba video non mutom daza libre. Mais ayebi makambo ngana oloba ndeni makambo ileke peut-être ya voyage ki biso lotikala na kishasa lelo ngape na za libanda koma ngela tika ki documentation documentation tika ba documentation ze bele lokasa eza mukanda o ezali na na 7 chapitres elo bele bandela mukili elo bela boye ya mbuluzi kimbango elo bela misala o mangongela ye kosala elo bela misala nini oyo motindami messager ayo kosala na kacha mokili atikela biso documentation colonisation arabo musulmane atikela biso colonna belge atikela biso colonisation européenne atikela biso malako ya ngulusi kimbango atikela biso ba signe des esprits planétaires bantu atikela biso histoire ya mobimba ya ba parcours ya ngulusi kimbango pe ba mate ya ndenge na ndenge ba document neza. C'est que bato ba daraba pour fonctionner faut bo fonctionner dans ba document haut. So bino bo fonctionner na coterie ya ko jora ba document haut bino bo ndeko komata mangela zo loba pour bo sangisaka o agenda mo agenda mo c'est pas ça le message. Message la cahier des charges ezali tous ces documents o mangela tikaki ya onde to sa ba répartition na kati pour na to bi misamba matea nini o to encadrer les populations so bino bo ba musalate to zela bino na ba recyclage pour bo ba de la classe parce que to moni ke boyokala boyekola ki malamu te epa ya mangongele ya ngwana bokoti na ba divacation tope bokoti na ba confusion ay photo laver bino cerveau par rapport ya recyclage pour na bolongwa na ba divacation wana koma ngela tinda atika ki banzete ya plusieurs diversités atika maziba élevage atelier d'art 444 départements pe 444 directions des études atika instati pe règlement d'ordre intérieur. Banda tika stati ba message na ba formula statite. Ba osa musana ki kamaderi na niwa kishasa. Ata mudale ne mbo ngwa se ne ba vanti, muta sanctionner azate. Ba koko moko na France na ivré. Ko kapenda na ko sunda. Tubando o travailler na bango a ba bengi nga ba ba membre na biso extérieur ba bengi nga koko totinda ki nga kuna yebakate. Ba landinga na video apa ba koma ba membre ba benga don to sole na ba tabadara. Tesei bango elonye ezanga bango no botinde ya biso ba machine batindeli bato badara oui machine à coudre na mini groupe électrogène na unité centrale ya ordinateur na otobenga clavier nango na unité centrale makamnyos na écran nango bande ko bazui biloko wana nyos tu banda bazwa biloko wana bakomo benga su bande kwa na France bande kwa ba benginga o bakoko basengi biso suso biloko wana totinde bango totinde la bango mbongo po bazwa ba louer ba maison na marché de la liberté ba ndo sala ngala bi makamo ngala okota te parce que ba sali na strictité ya ndenge ni ba machine ane fonctionner c'est que projet na tabino botindi mbongo ko sabuti te ba chenga tembe ba tindeli ba mbongo $200 $200 wana koko de malo aki a jumbo wana lia nai na na sanctionner na kishasa do mino wali musalo tota musa ngala ba ventir bo mema musa na ikamaderité ngala limba biloko wana te ngala musika meso na monyo salimbe bana ko sanctionner pa cha musika etali ngati zelanga mkono oyato okuta na parce que to yebanya
nazwa daba message abato ebele na Kinshasa oto kulanda oti na Maroc boina boina isa bomboze langai so boza makasi boya ubya boze anga mkono kozonga ngape boye binga biena mwana masinati to sabe baji yanke no na kuya wana to kutana na bino comme ça na utala mtu na mtu obozo ganga musika to kutana sko face a face to yeba na malamu po mtu na mtala tsa bwanya na maele nini oya yekolagi to sala bino musala ole ku bobeta maboko bino molimo bo banda sko ko detourner ngai bo detourner ngana nini ataba to ango bino ko komiko ko intoxiquer ali banda ke otala ki pula bo mema ngongele so na tike bino charge na mambo ko kango. Combien de bateaux bino bozu ba mona ba mona niveau Europe bo pesi ba mona numéro matricule mais bo sala ba suivi na ba ngote mais ki pour soit ya organiser musala pour être en logique pourquoi bolingo ndimate zuwa na bino itali ngate bo telenga na ngo ti place maile mabina mine ko suka nga na za a na zo kende muta ofrene musala wa zate lilo ba nzambe bo mwa seko aba ko na biso yo tikala seko position ya caisse. Et sengele bana pamba te kipulu atikagi mbongo na kati ya kesi ya liloba ya nzambe ya ngwana koko kipulu azali ko forme batu pona ko vandisa administration véritable ya continuité. Donc kipulu azali na bino na kati ya administration intérieure ti lelo na kati ya administration intérieure donc na kati na kontrole libanda. Mais nous avons accès à statut, à l'administration, parce que nous avons accès à ça. Yo amba yo pe kisanga na zwa video ya mangongele te na chango na chaîne na biso ya liloba ya nzambe yo zanan yo bimbongo biso to bimisa pona mangongele na saba video we bi ba vina biso ndenge beba pona mangongele nga na bebi sa classe na nga na sa examen d'état pona kolanda mangongele famille sundolanga yo ba tu kombe ba nyoko pona mangongele boza bana boye sima. So bozo ba information pa bachanga ni botu na kabango ke maître ndenge nini mutu ango tozo kokaete parce que ba maître na mino déjà na kimisa ki bango il faut ba répondre na contrôle tiko bino boza bana makambo osale ba nsangata kesho to sie a libanda ezali ya bato a libanda po to soutenir bino mais avant to soutenir bino il faut to solola tous les deux camps po na to planifier ba loi projet ya kulu ya ngwana. Mais bino si kokuna bwana la caisse te bon mambo ngobo zwa ba tu batinde la bino ainsi de suite. Bo chaka ngwa. Le lobo komi ko benga mama Selemene na Suisse, po na koyeb sa ek hote, yo zo vivre bien na Suisse, o zo vivre kitoko, tinde la biso nde mbongo po na promesse abima. Esa makamba kangeli promesse kuna na ba ekolonga etali kipulu. Wana za ba dossier privé parce que za ba messager ba soani bango na bango pona ko wela mususu apesa muninga tisi ya rafia apesa ke mbongo tongela ngelamba ba pese ko longa mbongo tongela mba ya rafia pa ya koko gibe ya po tsena ebi ba tutu na na liste parce que ngam nando pesa bango ba numéro matricule na ebi pe capacité ya mutu na mutu donc na mona ko mutu wa lekangate na lo ba na commentaire te ke ngana leki bango na lo ba ke ba za ba collègue to ko travailler ensemble ba ningo ngana ote ya libanda na te ya bango te mama bete envers bino na bakete wana pe bana baninga na biso mais il faut to bongisa ba makamo eza na kati po misale tambo analogique mais siko ekolonga yo jui mbongo akoko gibea tongela nge lamba muninga pesa mbongo mandakala atatikana na nyongono ya 10 dollars otongela lamba te obinisi binisi eti oyo pese pantalon a rafia pamba to oyo pese pantalon a rafia pamba mbala moko ya jui 10 dollars a pesho po pese likolo obandi ko swana koko wana kia fundi na la police. Iza makambo bilamba, iza makambo liloba, nisa mbete. Tanga fundi na la police, ekolonga bobundi na promesse. Paske soki obandeko takine mama na ye, ndenge okomela kanga autre fois. Kyoko kipulu, mama zolo bakia promesse, il faut remplacer musala tata na ye, promesse on remplacer banane. Aote ya banane. Kasa aote ya nde binote. Paske ngayi, a statye yo pe sa aksete ke promesse a te ya. Aza mwana, to abiso obandeko yeko la makambo yo, aza yi un petit garçon. Aye bi makambo ote. Donc il faut vendre, puis surtout ça, musala, autre bénéficier, ne te retient pas. Y a batunyos parce que toi on a batébélé, bah kufa na makambo, na tangi bako konzombo, bah message ya kala. Oh bah tchaka pe bah soutien na bango, bah iba mbongo biso to bimisa. Vous avez la liste. Si vous kipula vous avez la liste, nyons tout y a parcours, mangonge la sali, bah budget ni oebima. Est-ce que vous kokama makamboana? Si vous mo mesurer, lo yenge na bino na bozindo mugo boya boseya, libongo nambu. Il y a un peu de temps, mais bon, moi, c'est quoi? Tout ça, je suis en terrain. Il y a une nénénénionso, et tout ça, il y a un mot, et tes camis, la complicité, il y a un messager, moussou, soukoko, changa, ni pekoko, moukeba.
na otozo ko benga lokola mwasi ko mangele mama kundani les deux administrateurs ko changani na ko konkoi ko mangele la kufi toye to senga contrôle administratif changani na koi ba yibi mkanda ya installation ya premier site ba kimina ngo site bandi ko tekam fumu domi baza bana ya kimpe ko apesa biso premier site wana. A comme on maintenant c'est bien. Oh tant qu'on mange la zalagi domi, on va le battre le gros mon côté. Mais tant qu'on mange la kufi, moi si on mange les associés na domi wana, bah t'es qui parti à site. Bino boyebi makamu ote, qui pour la zalagi wanga qui n'a pas parqué. Pour la makamu, oh changa ni na koi ba iba. Mukanda installation à site. Oh bah fumu ba pesa qui vous permet d'abuser tant qu'il pas l'état pour pas abuser. Abuser beaucoup à l'opang. Bah fumu ba iba biote, mange le quoi kufi. Vous avez mukanda te, bah comment vous te l'abuser bah ma belle. On a beaucoup souffert, Bandeko. Vous voyez, qu'est-ce qui s'est passé? On a souffert 10 ans. Combien de bisala on a perdu? Pour nous discuter, ma kamou. Tolande, li bachangan, bozon, samikanda, sit, bakimi, nango, baoka, tchabiso, to adokebon de la bango. On a eu voyage, to koti, ba parquet, to sambi, to sambi, on a eu voyage en 2010. Kolun, datika la ki, natika la ki, on consigne Hollande, ma kamou, on y a eu souba, benginga, ato, photo Hollande, ma kamou, natinda mbon. Ça, 50 euros. Pour balander ma camboa document si tu as la tite ok dans le ministère de la justice, bah ni le mukanda ou bachangan bah kima nango bah tika ne bobolo à pamba. Bah pèse sur ce que mukanda moussous n'a pas la copie nango na boîte email nanga mukanda la première si tu as la badar. Copie moussous n'a pas papa colonel na Kinshasa. Pour nous sécuriser ce que ma camboa c'est que mon imaye le mabé ou bah banda qui yango lelo shiko yo bazoka zuwa bakomi kotake ki pulu nzoka makambu ezali na realite o etambola ki fo binonyo subo eba yango j'avais dit ba terrain to mangela tika to zali na 22 terrain lelo to tika lika suri na 2 terrain premier site na na bwanu a place tokunda mangongeli ti lelo peza na ba matata ba mfumu azo senga fo ba pesa ba quelque chose po document zate. Donc après le roi mangongé le biloko le roi il a dispersé ba changane ba yiba ba biloko ba document ba terrain monanité. Alors lorsque tu dans ba menace na on défend de makambwana. Yo ambo défend de makambo. Ozala giten de kovanda. Muto azo tindo azo tiao awo même so makala moto. Muto azo même so ki pulu muto bomé mangongé le azo si miso touche parce que yemo ba meka ke simbité. Combien de fois les lipa ba to Europe. Quelque pour la bloquer en aïe. Si vous y mettez, vous avez les pas battre. Battre en Europe, vous avez des gens qui sont au Kansa. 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 Vous avez des gens qui sont parce que ngam nazalagi na ebi tous les messagers 812 personnes auto zalagi ya première classe na deuxième classe deuxième vague 812/1 siko aki pour la on en jeune na 813/1 jusqu'au delà c'est que muto azan continuité ne muto ko évoluer o azan continuité te abozala limité yango moni ba komi limité bazo ye ba place ba ko bandate muto na makolo ali ba komi siko ko luka ba bundisa ki pour o nga na problème na binoté. So bo bundisa nga siko nga pe na soko na mabona bi ke makambo promesse na okota te parce que promesse na mama babenga kipulu na tinde la bango bambongo mais du coup na yo comprendre que bango bazo benga batu ba osola na batu na vulu e ke na Europe pona web za batu na ke kipulu ki parabiso te donc ba jouer ngai na demagogie ba jouer na hypocrisie ya ona soko na nga mabona moni ke oh donc nga na zonyo kwa mapona batu mais batu ngo ba oke ko trahinga c'est que wana za maele mabe mangongela tang sa biso makambo wana te. Je ne sais pas si vous avez un message. Mais le message est que vous avez un mandat pour que vous avez un bateau. Si vous avez un bateau, vous réalisez que vous avez un salaire. Vous avez un salaire, vous avez un. C'est pour cela qu'il faut jouer le contrôle. Il faut sécuriser mon bimba. Il faut que vous avez un bateau. Vous avez un bateau. Vous avez un bateau. Vous avez une réponse. Vous avez un terrain où vous avez un. Parce que vous avez un fautif. Vous avez un combo. Na banga mutute ba yebinga bazo yoka ngape parce que changani déjà abenga engai atignele nga mesa na so la kanae to banae ko so la te po na ipsa ba vérité ba komisinga ba ennemi na ba komi ko selama kam ke kipulu muta bo mema ngongele azwa ki vesta mangongele amemaga on église kimbangisa ngala na ko mankambate tant na zo voyager changana changer version o te kipulu azwi corruption pa ba belge ba tindie poto yango ba pesa ke mbongo pa bo mangongele version na ka ke zo changer.
tala ba version na tala na amende ko comme na mutema ba ba nga pourquoi nzoka nenga kutu na yo kanga mananga na marwa ku famina nga mbabi misa embongo belge mode na kutana na pesa nga mbongo donc mensonge ko simbate à travers le banza mais mutwa ko tchalo kutana kati le banza mbé okotelenga na pe omemi mikumba ya makala moto na mutu na yo tozana 360 parcelles de messagers oye kabwa maka komba offre ya mvulu skimba tozana 26 parcelles ya ba 20 mètres carrés pe tozana 10 parcelles ya 20 mètres carrés ya ko mangonge le privé ngai na diskitaki na ba administrateur nyos na bi le quoi ko mangonge la tikeli ba parcelles na 20 mètres carrés 20 mètres carrés 10 parcelles ba parcelles obi soit administration tozana toi au lac sa maman té parce que na yeba maman na biso ke soto la kisi ya roteka Nabito bomba yango tomba na baokola un bonjour to comme na ba makoki to ko ba notongela ba ngo bandaku mais ba changani ba sombi espoir mama donc maman ni ko gete ko ba tika la tranquille faut ba flatter mama ba ke ba lakisie ba mapango wanyo so bande ko ateka mapango wana ba mbongo mikie mikie sala ba boutique a kuya 10 parcelles 20 mètres carrés 20 mètres carrés combien 200 mètres carrés ce qui pour loi tika ba bêtise wanyo so eleka alobate donc so ba lobeli bino vérité mino bo komi ko balo la dossier pour na bo ko cela qui pour maka bo ko kate vous êtes loin de moi parce que non contrôler ma camion sous na musika ilo ba nzambe bo moya seko wa ba ko na biso e ko tika la seko donc Jean Maître na ba changani ba répondre na ba parcelle au pangam na yebi ngam na kabola ba parcelle 360 parcelles na tanga mino nombre amba oye sa mino makambo te pas ala kate a ko tanega na luinga de demagogi nzoka zo telengana ya lokan sa ko bundisa ki pulu muntu bo bundisa banda kala bo komo kota tina ba vie privée nanga donc azo so bo afficher moi si nanga na Europe ke ya tala voilà moi sa ki pulu yeyo eza problème na bino ya problème nanga te bo sel nanga propagande parce que nga vie privée na mino na kota kate donc bo linga za na moi si te na vie vraie mais ça passe. Eh ben de koboti ka musala bo sala bo sala nga musala na kolanda binote bo che ba capture ya batu to esi binote bi ke wana ya demagogie parce que batu wana mino boyebi bangote mino bolingo sa kesi kuna te parce que besoin clarité te o komisko kolanda la kesi ki pou la sala ki pou la bi kesi azo sala wa ezo ze la bino bo bongisa logique des affaires a misala pour te soutenir bino mais to tie la bino batu ba ko surveiller bino pour la évolution misala pour te comprendre que maïli ma bébouza na yango, so ba tine bino ka mbongo, pour créer ba désordre. Na vandagi a na bengi, ba ko lunda la gishasa. Na biba koko, na zan posa to sa koral, ba nze mwa lo ba nze mbe kota na studio. Bo tu na studio eza combien? Ba ko lunda ba kene ba tu ni studio, ba isibis ba ifsinga ke studio eza 300 euros. Nga bi wanlo kwa studio ya 300 euro, ko lunda sangi sa 10 messager po na koral. Boko ta studio bo yemba banze mu, mele 10 messager wanlo kwa za musala ba koko, po na kope saba, pe sabiso benediction musala oto usala, na tinde li bango 20 euro a chacun kom soyi. Ya kimbangu de fason basa musala ne sengo, po biso nyo sto beneficie. Ba zwa 500 euro kuna panf, ba wele limbongo ba misu bakangi 300 ba misu bakangi 200 esa banze mwana bazongiselanga ngo comme il faut ndeto senga ibango malheureusement ngane mna maîtriser ba to libana na bité eza musale bandeli to tika donc azo couvrir bino mais bino bo couvrir ngate boza wana ko na ko koselanga makambo mais ko simbate parce que ngape na o veiller ko na bino nyonso donc muto a ko dépasser vérité azate mon tout a ozala sous ordre de la vérité pour na to bénéficier réalité comme angela le bail que toute vérité est bonne à dire donc toza na ba dossier ya ba terrain ba teka kuna yo mutoza libanda na Europe ozo kota na distraction ya ba to bazo kosa makambu ba pesa bino ba information nga na zolo ba bo benga bango na pesa une autre ordre bo benga bango bo ando tout na bon 360 parcelles bo sagi na monene changani mikanda ozwa ki okenda ki na ngo wapi. Parce que boyibi mikanda bobo minanda kusuko batimana poza bayo ka message ya mangongeli. Omwete ke suko mikanda mba na bobo minanda kubozo te yate. Bokanga mikanda banda. Un professeur a voté, il faut sa plan de cours. O sali plan na yoke na obanda na mate ya bo. Jusko bino bozo na plante. Bo banda wapi. Men ki pou la ye a libana na kouta yana ko mangongeli la pesinga planning. Na prison ha. Na sala 9 mois. Bakate langa inane balongolinga 3 mois na sali 9 mois. Na 2014. Bino kubo ye baki angote nga la beti prison na Maroc. Na sali
9 mois na kuja na ko mangi la pesinga planning ke place boy sala boy start makam to a pesinga skonyo na zongi si makam so bino bolingo bandoni ya me bo pesa ko abino ole bo niya ga pona ko niye o muninga o sala yo pesa sko o ya yo ke a te place o ko si ta les ala ki boy wande to ko ndi mayo me bino bo bozo lo belo kote bo kominde ko take ki pulu on ninga na mbanda na bino no na mbanda na bino te tant que contrôle administratif et ko salema te na Congo Kinshasa pour na ko réformer administration générale topé réforme administratif rien va marcher non makamu tunde to kindawa tant que contrôle okipulo sengaka et ko salema te parce que batu ba panza biloko mangongele ba yiba yiba ngo bakima ba bomba ngo na banda kuna bango machine ngo na uchi lo baba ta France batinda ezaka tile lo pa ko falanga atelier ezate parce que machine matine le mino pobo sala atelier. Et comment on n'a pas messager mon privé à Tongela Nengo Bilamba na ya Rafi azote ka privé à côté ça ta rien à caisse le Banzambe. Mais ce qu'on va dire que tout réunir makambu parce que ba tuba za dispersé tout ça logique ya ndenge ni makambu nyo se ko tambola. Mino bozo bo est-ce que forme ni o mino ko zanamo. Pour présenter forme na bino. Yango wana ko kipulu administration intérieure pe extérieure asengi na ba nyonso o ba ibaki ba biloko nyonso oyo koko mangongele atikaki pona continuité ya misala ya liloba ya Nzambe ya bakoko na biso ba ya kozongisa ba biloko wana na sima ba kozwa sanction pamba te ezali vol pe toko jije bango par rapport ya ba intention ba kotere da mute mamabe pamba te ba liste ya ba nyonso o bazali na dossier administratif qui pour l'azali na yango pona kopumula mabenyonso oyo elekaki na kati na biso tala tina oyo tokutani susu mukolo mwalelo ba information susu to ando pesa bino parce que makamu elekaki belé tala 2 ans après 2 ans 2010 qui pour la voyager 10 ans bango kuna baselo moto balali pongi mais ba sutuki makambo ebimi susu na poasande mangela loba ke soki bolali pongi na ko bima place mususu asiko ba komo ngona ba koko ekuma ba osa ba video ba mama selemene e komo pesa bango zuwa ba bino bo osala nene nazo pibile video mo ba koma ngongela bo mona olobela makambo etali importance ya commémoration na reconnaissance bo landa e bien na video wana bo yoka olobela prière incantatoire bo benga ba messager bo ba zaki chaza ba pesa mino prière incantatoire bazana ngote ba établir le côté mais ce que vous voyez là na muntu a établir bino makambu pona batu ba yeba bino mais ça soni mingi donc nga na kolanda muntu te nga na zo koba continuité de programme et muntu nyonso tout et sengel a respecter continuité oyo pona a bénéficier revenu ya par naye na kati ya liloba ya Nzambe kimbangu na mbanza ngungu kuba kangila moko ye malu ngakaluze ijaka kokuna kuna mbanza ngungu kuba kangila moko ye malu ngakaluze ijaka ko kimbavita na mbanza kongo esika batumbakie na mwana na mukongo bisoto wangane sika ngo kimbangu na lutendele esika babwakakie na kati na tono bisoto wangane sika ngo na lolendo na lole ndo alendo lendo lendo na lolendo kimbangu akozonga na lolendo na lole ndo alendo lendo lendo na lolendo kimbavita akozonga kimbangu na mbanza ngungu esika babwakakie na kati na boloko bisoto wangane sika ngo kimbangu na kisantu esika bapasolie mutu na libumu bisoto wangane sika ngo na lolendo na lole ndo alendo lendo lendo na lolendo kimbangu akozonga na lolendo na lole ndo alendo lendo lendo na lolendo kimbangu akozonga abilenge toyelelo yo na kombwa nzamba bakoko tokokombola mboka na kombwa nzamba bakoko bilenge toyelelo yo na kombo ya olenkumu tokokombola mboka na kombwa nzamba bakoko bakongwa bayelelo yo na kombwa mvuluzi kimbangu tokokombola mboka na kombwa nzamba bakoko bilenge toyelelo yo na kombo ya onyashongo tokokombola mboka na kombwa nzamba bakoko bayaki na tembe po bakabola libota kongo kimbanzi seleka sukisa makambo
Aya kina tembe pona kokabola lo poso moindo kimbanzi seleka sukisa makambo kimbanzo kimbanzi imana mati tanzambe seleka mabelo mwa awomboka ya Kongo totikala na bomo ya petwa sena kombwa nzambe maloba kimbangu solwe kokisami Protesta e ya kipona kobebisa bomo twa baindo kimbanzi seleka sukisa makambo Maikari e ya kipona kokabola boko somo indo Kimbanzi seleka sukisa makambo Kimbanjo, kimbanzi imana mati tanzambe seleka Mabelo mwa awomboka ya Kongo Totikala na bomo ya petwa sena kombwa nzambe Maloba kimbangu solwe kokisami Tokozala na esengo sena mboka nzambe mokonzi Toko yembela mvuluzi kimbangu jantungunwa. Kembo na nzambe, kembo abakoko, kembo na bana ya Kongo. Toko yembela nzambe, pungu tulendo yokabiso. Nzambe, nzambe yaba mesaje. Nzambe, nzambe yaba koko. Nzambe, nzambe yaba kongwa. Nzambe, nzambe yaba koko. Toko zala nesengo, sena mboka nzambe mokonzi. Toko yembela mvuluzi kimbangu jantungunwa. Kembo na nzambe, kembo abakoko, kembo na bana ya Kongo. Toko yembela nzambe, pungu tulendo yokabiso. Nzambe, nzambe yaba mesaje. Nzambe, nzambe yaba koko. Nzambe, nzambe yaba kongwa. Nzambe, nzambe yaba koko. Kilumbu kwiza ba mesaje bana ni ba mona yo banda ombe ba mona yo kilumbu kwiza mangongele bana ni ba mona yo banda ombe ba mona yo ya ike mbwanzambe embo bana ni ba mona yo solo banda ombe ba mona yo ya ike mbwanzambe embo Bana ni ba mona yo solo banda ombe ba mona yo Kilumbu kwiza ba kimbangu bana ni ba mona yo Bando ombe ba mona yo Ya ike mbwa nzambe kembo Bana ni ba mona yo solo banda ombe ba mona yo Ya ike mbwa nzambe kembo Bana ni ba mona yo solo banda ombe ba mona yo Vuluzi kimbangu wakanga masambu benadyo Kilumbu kimosiki beni sukolantima Vuluzi kimbangu wakanga masambu benadyo Kilumbu kimosiki beni sukolantima Yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame Ahilwe eni siwa monao Yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame Ahilwe eni wa monao watoto mangi muzulu mbangi maoso matuvanga fumu nzambi zeimu bakaka babanzi langa mfuluzi kimbangu kakwiza ko kwiza kaka kwiza sambu nfulusu solo se solo nzambi abakoko na biso nza komba ole nkumu abanzoli nzambi mpungutulendo ya mbanza velela tobele liyo nanzela ya pasi nyonso oyo bakoko wabiso bamonaki pona bulamu ya mukili mubimba Natina ete tobiki sama na nyonso pe to sepela na nzakomba elongo pambate alinga kibiso utakala yango wana akabela kibiso mokili naye bakoko na biso nyonso oyo bomika bakimbeka pona lobiko ya bile kwebele tobele libino na nguya nzambi mpungutulendo ya mbanza velela bola kisa biso bokasi na bino na nzela ya pasi nyonso tu bomonaki Pona kolongola biso katna boumbu ya bazabolo pe kolukela biso bolamu ya libera na libela. Bolobaki yango polele ete bokongalisa mobimba ya bomoi pe bomoto na biso pona tondi mama liboso ya mokili mobimba. Toche matambe na biso, na bisika ya bilembo, ya pasi nyonso, bino bakoko na biso bomona kipo na tozala na bokasi nyonso, bozala kina yango, na tina ete toko kisa mokano ya misala oyo nzakomba achaki kat na bino, pambate pinzoli na bino matangaka, pona kolongisa biso
bakita ena bino na babitumba nyonso etikali na tina ete mabota nyonso ya mokili mobimba ekangola masolo tobele libino nyonso na mupepe ya peve ya Kongo pona botambo na biso elongo pona toko kisa mokano ya mainyonso bolobaki na Kongo na biso pe nzakumba abongisaki pona eleko na biso bilenge ya koto mibale pasi nyonso bomonaki ezalaki nde nzela ya bitumba oyo ekopesa biso elonga ya manso tondimi ya solo ete bozalaki na nzakumba elongo yango wana botikaki bilembo ya mabanga na esanga ya ebale ya etando ya Senegal pona biso tomona nkembo ya misala nyonso bosalaki na Kongo na nzakumba pe tosimba bolamu ya bomoi pe bomoto na biso na maboko pe nyonso epesamelaki biso botikai bilembo bipai ebele botikai bilembo na lutendele kuna na mabanga esika muluski mbango achaki makolo botikai bilembo na matadi mayo esika bakoko 65 balimwaki na 1717 botikai bilembo tina betazini seke toko voyage tina betazini pona kolanda bilembo bakoko toko voyage tina ba Europe pona kokeyocha matambi na bilembo bakoko to rekipere ba energie wana batikelaki nga nayo ilo ba nzambe bo mwase kwa bakoko otika seko to tambo tina ba Chine bakoko batika ba bilembo tina ba Chine partout na monde entier bo fongola mobimba ya bo moipe bo moto na biso na bisika ekangama pona biso tolata nguya ya kokoba yenda na bisika nyonso bosukelaki bofongo ela biso visibeli nyonso ya nguya ya mokili mobimba natina ya kobebisa manso na soloka pona misala na bino etambola na kimia pe na esengo nyonso pamba te mawa na bino esilaki na suka ya pasi na bino nzakumba apesaki bino elikya ya solo pe elike ya suka pona boyei na biso bakitae na bino bilenga koto mibale kasi bino bopesi biso elike ya libea na libela ya bakitani ya bikolo ya bileko ebele oyo ekoyingela pona kokoba yenda tobeleli bino nyonso na kombo ya likunzi ya lobiko mvuluzi kimbangu na tina ete tobuka minyololo nyonso oyo bakanga bomoi pe bomoto na biso matondo mingi na nzakumba pamba te alingaki bakoko bwa biso yango wana akabelaki bango mikumba ya kokamba pe kobatela mokili mobimba matondo mingi na bakoko bwa biso pamba te bazalaki na bolingo ya kolinga mokili mobimba yango wana nzakumba atambolaki na bango elongo etikala se bongo oboyi bakoko fimbu ya kekele oswani na Kongo nzana libumu totondo totondo mpona mvuluzi kimbangu elongo na bakoko nyonso bamika bakimbeka mpona lobiko na nga nao totondo mpona biso mwa bilenge ya koto mibale bakitani ya bakoko oyo tobengi basuksesser oyo toyei kotombola lisusu misala na bisika oyo bango basukelaki kembo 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 nzambe mpungu kembo siwa solwa kembo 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 mvidi mukulu kembo siwa solwa nzaya yoso kembe nzaya yoso kembe la babo bakwikila mu nzambe mpungu tulendo Kongo kembo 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 nzakomba kembo siwa solwa ivulule numala shuma shangu shima yami kafunga kami mvuluzi kimbangu ningi kukula yami kimbangu alingile ngovile koka makeke yuma yalingile kimbangu ningi kukula yami mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala donc na mukula lelo totombeli bakoko nyonso pokwa malamu na Kongo nzakumba mukolo misatu malamu na bakoko nyonso ya mokili mobimba soki tosala yi video te balingai pe basala te mais biso tozo sala bakomi mote mama be avec biso bon to tika na biso tosala ba biso ba video te tokanga munoko to vanda bo omona ke bakosalela mino eloko moko te.
songa mina banda na kanga mnongo na na sala esuba video te pona ile laksabi no réalité makam ndenge le kaki batwa nyonso bazo finga kipulu ba kosala te mais to landa bango te parce que bazo bata distraction ba pesa biso programme 2021 parce que kipulu déjà établi programme 2021 o ba messager nyonso mokil mo ba tambwana batwa kenai consultation kuna kokuta n'est pas Félix Tshisekedi tolobi ba messager na batindi ba représentant na bango te pona ba ke na consultation dans ma messager oyo batambola na ba mfumu di fima tout wana boke ko accompagner fumu di fima na consultation ya bureau coutumier on les a lilo ba nzambe te parce que lilo ba nzambe Félix Tshilombo a consulter ba vidéo nyonso to sala pona batu ba yeba eloko nino to lingi ba boma ba église nyonso to boyi coopération to pe collaboration ya ba sango na président parce que ba royer sur le romote ba ndoyi ba bomengo ya mboka et que na renvoie mi sa Rome le lo ba mindele ba ozo décision ya makambo Italie COVID 19 boyi bindenge ko suka mais to ba de ya vaccin ko zala forcé et ko mapenda ya forcément to ke de bomo na makambo nini to kuta na ngome nzama ba ko ka olongi sabiso pa mate 2021 mo kilwe ko ningana tout va changer. Il y aura une forte vent qui va souffler pour na ko lamusa batu nyonso tout oyo ba perdre du contrôle ba zongé la logique des affaires ya bombimba bo moto na bango na tina été ba tombola siko réalité ya kibobango o ba bungisa ki nde to ko kangola madon mboka e ko bonga na politique té kasi ba to politique il faut ba ndima makambu oyo donc consultation ba messager na to ken na consultation té ba groupe ba messager un bozo mo na wana bazali ba teketeke bazo kende ko coopérer na ba mfumu ba okansa ke lo ba nzambe komi ya ba coutumier. Il y a une grande différence entre ba chef coutumier na lo ba nzambe biso ba messager toza likolo ba chef coutumier to kote yana difima difima zali chef coutumier to kote osaye na coutumier ya batu mwindu mais to relaxe ba makamu susu par rapport ya ba nzambe parce que ba nzambe zali likolo ya coutumier soko so yo messager okomo sangana na ba chef coutumier o perdre logique ya pouvoir oyoye nango parce que ba ndoko dépendre na bango ne bomo ba messager bele ba tamboli na ba mfumu ba ketika ba mfumu na consultation ya bureau coutumier al ba komi wo publier na ba Facebook ke o ba kenai consultation bolo ba kini bola sa so message ne nombo pese na consultation donc consultation e ko ya dans mon chef de l'état o mona ke akuta na ba église de réveil na ba catholique na ba nani ba protestant na ba musulman et logo mo ke marché te nde siko a bozonga pa ba koko to zo zela e maboko poelele po ta to orienter siko na programme ya un monde nouveau. Voilà notre objectif. Tout le temps que nous avons tout le temps, nous répondre tout le temps. Nous avons un numéro privé. Nous avons un débat. Nous répondre à tout le temps. Nous avons un débat. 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 Pour pas comprendre que bazalaka te bango nyonso na ta mutu mwa ko mata di mayo. Na ko ba no tangi ya bino ba message ba ko mata di mwa to zaka 38 personnes. Premier tour, deuxième tour to kei 73 personnes. Troisième tour ndeto kesi ko na ba changani na ba lunda mais ba ko makate malheureusement ba kanga biso na cité verte na triangle c'est que biso ne mto beteli bango masolo ya mata di mayo. Mais le lo ba message mu ba kekuna na ba jading o te bangone baza matadima yo oh est ce boye prière boye bi makambo bo sa kuna matadima boye ko lagi mala mutedo il faut bolanda suko continuité de programme o boye ba ko ko fimbo akekele o soani na Congo nzana libumu lilo ba nzambe bo mwase ko ba ko etika la seko na o publier vidéo pour mangongi le kalaming te ko alobeli importance ya commémoration na ba reconnaissance bolanda makambo alobi kuna azolo ba journal le 4 janvier même ba messager journal le 4 janvier ba négligeant ba fait taraté baza ni na prière ya le 4 janvier puisque pour discuter na muto a ele bino prière en ya le 4 janvier pour mola ki sa zote ya kuna abike ba journée férié ba ko photo reconnaître en photo sa ba lo sambo ya invocation ya purifier ya incantatoire bino bozana ngote prière ni invocation déjà bo établi boza makam na mobulu mobulu fecha mangongele bo ebi prière bo sala terre pas ils en ont défini. Mais qui pour la soit classé ma camongonyo soto yekola qui mais pour vous y avoir yekola ndambo wana na cadre recyclage pour vous compléter ma mémoire na bino donc ngana za na problème na mututé oboyi bakoko fimbu ya kekele oswani na Congo nzala na libumu bongola menso mwene etika la sebongo pona mukili mobimba pokwa malamu na bakoko nyoso.